Lobela bato na émission na bi que Félix azalaki mwana ya Nzambe. Alors c'est maintenant que l'entièreté de la population comprend que non, Félix azalaki motindami ya Nzambe et puis tellement ye moto azokamba peuple aza na molimo ya Nzambe et nous allons toujours gagner. On a gagné, on a gagné tranquillement na mobulu te. Bamona biso UDPS ezalaki lobi, mobulu ezalaki te, tozokisi policier te. Heureusement pour eux, napesi bango chance mpo lobi so bayaki bangai bobima te, mais ndeti togagné déjà, c'est ça, c'est une bonne chose. Make nyonso tozalaki bloqué, même badéputé ya FCC bavote lisusu contre Janine Mabunda. Bavote contre Janine Mabunda kolakisa que non, peuple congolais alingi yo te, peuple congolais alingi lisusu makambo ya régime Kabila te. Botikela Fatshi, atikala maître ye moko, adirige mboka ti 2023, totala nini makambo ekokende. Mpo kala mingi te Mende olongwa, kala mingi te Mende akolongwa. So Mende alongwa, sese elongwe, botikali zéro. Kabila parti ake vacance, akopema na ye. Donc bino botikali awa, oza na ndako ya leta wana, mbongo ya leta. C'est préparé, place eza na Makala, po là où on mettait des kuluna comme totindi bona bilanga, on va envoyer Néhémie, on va envoyer Shadari, on va envoyer Arimova. Tous ces mondes qui ont le bien de l'État, ils vont partir. 18 ans ya régime ya Kabila, il faut mpe bango bakota na garage, batika mpe bandeko mosusu batravaille pendant 18 ans. Mais tomoni blocage partout. Congofrance.com. Lobela bato na émission na bi que Félix azalaki mwana ya Nzambe. Alors c'est maintenant que l'entièreté de la population comprend que non, Félix azalaki motindami ya Nzambe et puis tellement ye moto azokamba peuple aza na molimo ya Nzambe et nous allons toujours gagner. On a gagné, on a gagné tranquillement na mobulu te. Bamona biso UDPS ezalaki lobi, mobulu ezalaki te, tozokisi policier te. Heureusement pour eux, napesi bango chance mpo lobi so bayaki bangai bobima te, mais ndeti togagné déjà, c'est ça, c'est une bonne chose. Ça, c'est une bonne. Tata asengi pardon, tomonaki madame Janine Mabunda asengaki pardon mpo ani bolingaki korefuser biloko wana bezo. Papa, dans les institutions de l'État, vous commettez le bêtise ou des erreurs pour demander pardon? Non. Et Mabunda, ce qu'il faisait, je ne sais pas. Il a été sacrifié. Mabunda est sacrifié à la merci à Néhémie Muladja. Comment dirais-je, comment on dit, tellement qu'il n'est plus dans l'actualité, Shadari. Tu vois? Donc la politique de dictat a fait que Mabunda, madame Mabunda, n'arrive pas à exercer ses compétences. Or que c'est une dame très très intelligente. Moi je regrette que moi sinde alongwe na mutu wana, mais peuple est gagné. Hein, peuple est gagné abanga te, biso soit pouvoir il y a union, tout ça gouvernement union, il y a union, union nationale, to repese moi poste. Félix a repese poste abanga na été. Na rovanda siko na place wana. Oh, mais ils vont faire des élections. Esi déjà bato bazoloba ke Jean-Marc Kabunda ovanda wana. Oh, qui vous dit Jean-Marc Kabunda besoin ozalana? Non. Monaki yango Daniel Safa kobenge président, bato bakobenge na kati président. Non, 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 ils vont faire des élections. Si ça tombe que Jean-Marc Kabunda a gagné, a gagné, qu'est-ce que vous voulez? Parce qu'il est capable. Babengaki étudiant, mais capable. Un étudiant, bengani batu nyonso akoti mona mai. Il est capable. C'est, la politique, c'est pas des diplômes. La politique, c'est, ce n'est pas... Moi, j'ai toujours dit, même à mon père, moi, je dis, la politique, c'est un art. Nous avons de grands politiciens qui n'ont pas eu de grands diplômes. Net banane. Hein? En Afrique. Sankara Tanga. Yebisa ngai, il avait quel niveau? Bango bayaki, babengi Félix Zoba, mais Zoba Félix, tamamba sal. Bobengi Jean-Marc, étudiant, tamamba sal. Le PM Munganga roya bobe ngana. Pour kala mingi te sorti moi makasi. Na esi na UDPS, mais là ba na carrière mon solo. Formateur botinda kuna ekozala nani? Na ebité hein. Na ebité, ça c'est dans le secret de Ba yebi Jean-Pierre Bemba muta kozala. Non, ça c'est le secret, ça c'est le secret de du président. Oh, non, ça l'interview moko en tout cas très intellectuel. Parce que quand on a pon nanga aux combattants, donc ça na biso secret. Hein? Na bino si ba ba secret bimaka nango jamais Kabunda lobaki awa calamité président Kolba mon président lobaki jamais Kabunda flasha ki biso da ndambo. Regarde, on a gagné maintenant Néhémie, Néhémie Muladja. Tu es où maintenant là? Pour Kabila, ou bien Kabila qui accueille, hein? Accueille wapi? Oh, accueille Kolwezi. Accueille Kolwezi, accueille repos. Hein, accueille repos. Atiki Néhémie tozo to gumbio. Shadari comme tu es, ah, toi qui la bango mawa. Ça, les jeunes n'ont pas compris. Ils ont pris la République pour un intérêt d'un individu qui est M. Kabila. Kabila qui a gagné sa vie, qui a beaucoup d'argent. Bon, ça m'en prend à M. Kabila. Ça, c'est une honte. Onemi soki alobi lelo mpe asengi pardon, apusa na pembeni na bino, bopuse mboka, botravaille, bolinga. Ndeko, j'ai envie de faire maintenant de débat avec bato oyo, Papi Tamba, bamakolo kotambola, basingama tembele, banehemi, parce que j'en suis capable. Mpo kala mingi te, Mende olongwa, kala mingi te Mende akolongwa. So Mende alongwa, sese elongwe, botikali zéro. Kabila parti, ake vacance, akopema na ye. Donc bino botikali awa, oza na ndako ya leta wana, mbongo ya leta. C'est préparé, place eza na Makala, po là où on mettait des kuluna comme totini wana bilanga, on va envoyer Néhémie, on va envoyer Shadari, on va envoyer Arimova. Tous ces mondes qui ont le bien de l'État, ils vont partir. Ce n'est pas Félix, c'est pas Félix qui arrête. Course esili to course ekatani, tomoni mpe awa na seni na basénateur kuna, toyoki kuna mpe ndeti babandi, babandi déjà mbutu mbutu, ndeti ezobanda. La problématique est celle ici: il faut que le peuple gagne, c'est ça. L'homme de Zaka, population gagne, population gagne. Soki ba honorable de na sénateur bajuge bon ke Tambwe Mwamba alongwa pour de peut-être bango baza na malgérance, basalaka makambo ya oyo Kabila aza dicté bango. Nani? Tambwe Mwamba? Là, je ne sais pas, mais bango baza kuna. Ngai na hémicycle wana te, ngai na hémicycle te, ngai na député te, ngai na cadre na UDPS, militant, analyste politique. Nazoluka nasa carrière na nga politique, mais soki bajuge aosala mabe, baotiala pétition, pourquoi pas? Merci. Okoloba nini na baye Congo, bacongolais nyonso bazolanda yo, par rapport ya baeffet nyonso eleka, par rapport ya bato babenga Fatshi, Fatshi alobaka te, Fatshi aza mutu na bango, Fatshi mutu aele na bango? Carte échange, tomoni na assemblée kuna ekomi siko majorité ekomi na parti na bino. Le peuple, le peuple gagne toujours, le peuple a toujours gagné. Basaka na peuple te, c'est une bombe. En tout cas, tofêter, tocélébrer, tovandi, tomela. C'est le Congo qui a gagné, c'est le Congo qui a gagné, ce n'est pas un individu, on comprend? C'est le Congo qui a gagné. Ma joie est ta joie et sa joie. Ndeko na na nsima caméra na bato poto basepelaki. Ezali lokola match mo bato batala, bazozela nani akokata deuxième, aka première, akata deuxième, aka troisième, akatani mpo anika bango nyonso fa bakweya. Te, au fait, omoni pétition ya batia, batia yango mpo na bureau, bavote mpo na chaque na bureau mobimba na badépartement nango nyonso. Bakwei, bakwei na bango, papa na ngai. Le Congo continue, le Congo continue. Napesi Moïse Katumbi mbote, bagrand allié Bemba mbote, MLC, bagrand allié. Donc bato nyonso basuki biso, toyaki mpe na président Ligue des jeunes ya AFDC. En tout cas, coup de chapeau. MLC ezalaki, tout le parti allié makoti na vision ya Union sacrée, bazalaki na kati. Ça, c'est une bonne chose. Lobi toyaki bien, tozelaki bango baya, bayaki te. Chaleur, promesse soki ayaki lobi, ongo veki ndoki. Bazalaki wana. Te, azalaki te. Ayaki. Te, ngai moko le dernier samouraï nayaki na baesprit ya bato ya Bandundu. Mpo na muyaka, bato baza UDPS, eza ya baluba te. Moi tu un muyaka, nayaki mpe na esprit ya bandoki, bazalaki te, mpo nayaki na veste, nayaki basinga rouge na makolo, azalaki te. Mpo na yo, lelo sikoyo na mboka, nani akozala premier ministre? Te, ça, ça dépend. Le jeu va se faire au Parlement, ça, il faut qu'on le dise, le jeu. Oyebaka na bino déjà? Nayebi na ngai eloko te, ozwi ngai la volée. Ombaka na bino. Te, nayebi te, bon. Ala baclassement na bino déjà, ye mutu akozala premier ministre, ye mutu akoguide biso place. Bon, premier ministre, Kabunda Kabunda. Merci na bandeko nyonso. Giga, premier ministre Kabunda Kabunda, hein, premier ministre Kabunda Kabunda. Mais Martin Fayulu, ngai wavenge viens, nayoka te. Martin Fayulu, ah, prends ma tête. Lelo obenga Fatshi nani? Lelo na Congo tokobenga Fatshi lokola nani? Nabenga ye envoyé de Dieu. Avant de avant papa benga ye naleka na plateau na bino, abenga Fatshi na bino, c'est un serviteur de Dieu, il est le prophète pour le Congo, a délivré Congo, mais il reste une personne à délivrer. Fayulu aza nayebi te, il est envoûté. Nani akangaki Congo? Hein? Nani akangaki Congo? Mais on a déjà ndakangaki Congo ye Kabila, toyebi ye. Kabila bi te, mona akanga Congo ya su te, natika na ngai. Mais Fayulu, il faut passer la délivrance ya makasi. Nayebisi, nakoyebisa Fayulu, beta natange na pevalongo, tomemi na pevalongo, tosambeli ye en tant que ressortissant Bandundu, natif ya Bandundu, ya Kenge, prophète ya Kenge. Ngai ayebaka Fayulu te. Bosepelaki na art ya Daniel Safu? Ah, Daniel Safu abongisi na ye, yoyebi nde nabomaka bomaka ye. Mais vie okocomprendre, na comprendre ke milinga ekiti mwa moke na motu. Viens comprendre, comprendre parce que jeu ezali, c'est ça la politique. Eza jeu ya baintérêt, mais l'intérêt doit être canalisé vers le peuple. Assurance ya badéputé nyonso bakomi ni majorité mpa bino, bozosima yango, baye na vrai mitema? Te, nakoyebisa eloko moko boye: c'est vrai que moto achangeaka te, aza imbécile. Yaka un imbécile qui ne change pas. Mais je demande à tout le député oyo barejoindre Union sacrée to travailler mpo na Congo, parce que l'homme politique congolais voit plus de l'argent. Ozo comprendre? Heureusement que UDPS ezobimisa mpe bacadre na mpo ozwa bacadre ya UDPS, yango mpasi. Loba oyo Kabila aza coince coince bango, mais nga mpo ozwanga mpo na mbongo ya pasi mpo na l'art. Mais tobeni ata mopanzi ya ba ya maso wana prison, mfe na ngai na prison, tozwa na basollicitation, mais tobi te, tovanda kaka. Bavie bana prison, bamama sollicitation yango mona so fils mokoko biso ondima te, okemba bamomi baboya biso mpo balare ya te, toakata parti. Y a rien, c'est pour le Congo que nous servons le Congo. Merci en tout cas. C'est pour le Congo. En tout cas, je demande à tous les Congolais de s'aligner derrière le président de la République, de travailler. Cause la presse, dans le monde de la politique, il faut. Et d'accord, bilanga ti. Oloni mbuma, lobi rebota. Tosali 37 ans. Omo moto okoya ngai lobi ondo otanga na bureau, monaka ah yo ndoko oyeba souffrance nango, azali souffrance nango aza te. Fatshi asala combien d'années? Te, Fatshi akosala 10 ans ou 15 ans, mais UDPS akosala 50 ans. Merci. Ah, merci beaucoup, papa. Zwa bakongoli nyonso, boyoka bapipe kobeta parti au place. Toye awa, bato bakofete, kutu bato bakofete na bango par rapport ya discours ya président, ndenge banini yango ekomi kokweya kweya. Jeanine Mabunda akwei, baye bakokende ntina Sénat kuna mpe lisusu Messi Alexis Tambe mpe po akweya. Wana eza maloba na bango. Tozocontinue micro baladeur. Bonjour papa. Se présenter, bato ebele bazolanda yo na 3W Congo France. Kombo nani? Merci beaucoup. Kombo na nga Omar Lokuke, navandi na kati ya Bandal. Voilà quoi, naza mwana Bandal, donc merci. Eh. Merci. Lobi makambo elekaki na kati ya Assemblée nationale, bino momoni makambo elekaki. Plaisir no eza nini komona ke ndeko Jeanine Mabunda oyo aza mwana mwasi azalaki komite ne nyonso ekwei? Plaisir na ngai eza etaki un petit peuple, donc peuple nde moto aza souverain. Omoni ke pendant un temps pays ezalaki bloqué na clique ya bato moko boye, alors que epesaki biso me biso mingi bajeune mpasi, parce que oyebi totangi banchik, mais jusque là ozomona ke no misala eza te, parce que pays ekomaki bloqué na système moko boye. Système nini? Système moko boye ke bato moko boye, clique ka ya bato moko boye, kaka bango. Est-ce que comprendre? Kaka bango nde. Donc conjoncture ya mboka ezalaki mabe makasi, peuple abanda osouffrir, et voilà pourquoi président de la République alasaki état de droit. Et tozomona ke non, pays na biso nde tozokende nanga, tozokende vraiment vers état de droit quoi. État de droit. Mpo na yo, na poste na bakotia ndeti nani? Na poste oyo wapi? Oyo ya Jeanine Mabunda, ndenge akwei bongo. Bon, bakonzi ya mboka baza oyo baza epuis sommet, bango moko bayebi. Mais mpo na nga, nayebi te bapropos na nga oyo na oteni, mais bato ya mboka, mokonzi ya mboka azali ye moko ayebi bato oyo nini bazala na capacité wana ya kodiriger. Oyo akozala eza te ke tozotya mutu par rapport ya kombo. So tokotya mutu, tokotya mutu par rapport ya mutu oyo azala na susa peuple. Ozo comprendre? Eza te ke totie mutu moko boye wana akoma obouffe kaka balara yango ye moko na famille na ye, bachantier, mpo système ya Congo eza bongo. So ozwi kaka poste, bisombasomba ebandi, bandako ebandi. Toyebi bango, toyebisa bango cette fois-ci todénonce bango, opération toyebi ndako. Opération boyebi ndako. Mpo na yo, lelo Jeanine Mabunda akwei, nini ekwei lelo? Fatshi agagné, agagné, agagné na kati ya parlement. Na okoloba nini na bandeko congolais nyonso? Ezalaki te choix, ezalaki te. Nayebi soki tovivre bien te. Biso tozwi mwa bata tovivre na bapays étranger, tozomona ne fût-ce que social ndenge ezalaka na bapays, ne fût-ce que bapays limitrophe oyo toza na bango awa, baBrazzaville, Angola, bapays oyo toza na bango pembeni, tomonaka nde baza ne fût-ce que na vie sociale. Mais awa na Kini, bato bazosouffrir na tel point que, mon frère, oko comprendre te. Oh, mais toyebi ti régime kabiliste pendant 18 ans, pendant 18 ans mboka ezalaki en otage. Ndenge Fatshi azokoma ozwa za ndambu ndambu, azwi za parlement, ekomi ya ye. Koto ya premier ministre, oyebi za mpe Ilunga koma fa kweya. Est ce que baoyo bakoya, mboka ekoavance? Baoyo baoya, tozosenga bango kaka ke non, badirige mboka na état de droit. Ntango bakendaka place wana oyo bango bazokende wana, eza mpo na bango te, eza peuple nde mutu azotinda bango. Ozo comprendre? Parce que sukasuka baya koluka voix epa peuple, mais peuple yango moto apesaka bango mosala, est ce azo retrouver ou pas? Ozo comprendre? Donc cette fois-ci tolingi mpe peuple mpe ase retrouver. Est ce badéputé mambasalaki lobi, osepeli nango? C'est tout à fait normal, eleka ntina bapoto. Bon, donc badéputé basala mpena mosala na bango lobi. Donc tolingi nde sikoyo biloko ya bongo esalemaka na mamboka ti ntango tokende. Donc ata lelo président Fatshi aza te, mais atiki biso da na structure moko boye. Toyebi ke non, tous les mpo na minute oyo, Congolais nyonso afungola miso, Congolais nyonso afungoli miso, Congolais nyonso ayebi ke souffrance azosouffrir, soki azosala te, eza clique ya bato moko boye, régime moko boye, basala makambo na bango, eza na bango kaka. Donc merci beaucoup, prochainement tomonana. Merci vraiment. Tozocontinue miko balader na bandeko nyonso balolanda biso. Bonjour ndeko journaliste. Oza moko mpe molobeli oyo olobaka na TV. Lelo mboka na biso, makambo Fatshi Béton aza kosala, après discours ya mokonzi ya mboka, tomoni parlement ekwei. Okoloba nini? Kanisi na yo? Après discours ya mokonzi ya mboka, eza vraiment souhait ya Bacongolais. Bacongolais tout, même baza na Kinshasa, baza na libanda mboka, bazotala biso, balingaki vraiment ke non, bureau wana ya Janine Mabunda ekwea. Biso mokonzi mboka, soki arataki bureau ya Janine Mabunda, alingaki adissoudre assemblée wana. Tomoni vraiment ke badéputé lobi bazalaki responsable, bavote vote moko utile. Batali mpena souci ya bapoche na bango te, batali souci ya Bacongolais, kosengaka départ ya Janine Mabunda, bakende, mpona tomonaki blocage partout. Après consultation, tomonaki dia bandeko bakomaki kolela, bandeko ebele Bacongolais bango bakende, bato bakangi mboka eza FCC. Mais mokonzi ya mboka, mpo koboma libala ya ye na FCC, toyei komona soki badéputé basepelisi lisusu peuple congolais makasi na mokolo ya lobi par rapport ya vote, mpona conscience na bango, mpona mboka, mpona destinée ya mboka bango basimbi na maboko. Tomoni neti Congolais afongoli miso ya Congolais liboso miso ezalaki ya kolala, neti Congolais andoko kozela après 18 ans ya komona passe, après 18 ans ya bana batanga te, après 18 ans mai na courant, courant na mboka na courant ezangi, après 18 ans ya bato kosouffrir. Neti Congolais ye moko, lobi tomoni ezalaki lokola match. Mokolo président Fatshi alobaki, tomoni ezalaki lokola match moko boye. Lobi, mokolo alobi, ezalaki lokola match moko boye. Congolais, mpo na yo, moni akomi na mayele nini? Vraiment, Congolais akomi matière makasi par rapport makambo etali politique. Omoni ndeko, muna souffrance eleki makasi na mboka, nzala eleki makasi. Ngano toyebi bacondition tovivre na mboka oyo. Nyonso to ezalaki bloqué na 18, après 18 ans. Ndeko Daniel Safu, nalandaki, aloba elo motre capital abi Laurent Désiré Kabila alobaki na régime Mobutu, après 32 ans bango bapema. Donc batravaille 32 ans, batika mpe bango bakoya batravaille 32 ans. 18 ans ya régime ya Kabila, il faut mpe bango bakota na garage, batika mpe bandeko mosusu batravaille pendant 18 ans. Mais tomoni blocage partout, makambo nyonso to esimbaki etalaki mboka, babayaki kobloquer. Mais air congolais akomi mire, Congolais amoni nzala eleki, Congolais amoni souffrance eleki, Congolais amoni ke ça ne va pas. Ye moko azwa destin ya mboka na maboko. Nde mokonzi ya mboka aza kodécider selon ye te, mais selon posa ya Congo. Mpo mokonzi mboka na niveau aza président de la République, soki alobi atala intérêt na ye, ngai na omona aokipe na eloko te. Mais azoyoka chaque fois population alobi. Population azalaki na posa ke aboma libala wana, abomi libala. Population azalaki na posa ke Janine Mabunda na bureau na ye na Ilukamba bakoya mpo basali. Malgré bapardon asengaki, eloko acte basalaki muna, ngai naza journaliste politique, nasalaka nini, émission politique. Toyebi ke no, eloko asali na mokili partout etikaka jamais kosalama. Oyo keno mokonzi ya mboka abengi bamarché, baza koprêter serment, yo présidence ya Assemblée nationale oboko ya ohumilie chef de l'État. Yango azalaki na ndeko mo politique na ntongo, alobi ke non, chef de l'État akoki jamais kosupporter présence ya Mabunda na Assemblée nationale. Omona départ ya Mabunda esalami tellement ke nyonso to ezalaki bloqué. Même badéputé ya FCC bavote lisusu contre Janine Mabunda, bavote contre Janine Mabunda, kolakisa ke non, peuple congolais alingi yo te, peuple congolais alingi lisusu makambo ya régime Kabila te. Botikela Fatshi, atikala maître ye moko, adirige mboka ti 2023, totala nini makambo ekokende. Posa ekweya lisusu? Eloko na na posa ekweya, bon, tomoni da nyonso tokomi nango na suka, mpo bientôt la chef de l'État aza konome informateur. Tomoni bureau Mabunda ekwei, badéputé bavote utile, même badéputé ya FCC mpe bavote utile, bavote contre moto na bango. Atuka esali biso, ngai take journaliste, take peuple na moi mpe ke non, badéputé na biso mpe bakomi mire, basali choix ya peuple. Eloko etali ndeko Tambwe Mwamba, lobi nazalaki na Palais du Peuple, tokaki réaction, bandeko babi ke non, soki basilisi na Mabunda, ifo batuta mpe Tambwe Mwamba akwea. Komona mpo na nini? Omoni, Tambwe Mwamba na Mabunda baza kosalela choix ya autorité morale, baosala choix ya peuple congolais te, baosala baotala souffrance, misère au peuple azala yango te. Mpo na bango, autorité morale fait mpo na bango, baotala baintérêt na bango. Mpo na bango, bamona ke non, bapoche na bango d'abord. Mais tomoni déjà ke non, ndenge makambo ezokende, ntambo déjà mibongamelaka bien avant. Mpo nani, Ilukamba, premier ministre, aboyaki kodémissionner, mais komona élection elekaki lobi, pétition ya lobi ebangisi déjà ye moko. Tomoni déjà makolo eza na nzela, il faut leo na poko, il faut démission. So adémissionner te, lobi koleka te, il faut déjà akende déjà. Yo mpoza mposa ke na Sénat kuna mpe basimba lisusu? Bon, nga etaki alongwe na casquette na ngai ya journaliste, etaki Congolais, souffrance eza na mboka muna, toza na bandeko, toza na bafamille. Nga mama na nga aza fonctionnaire, toyebi réalité eza koleka na mboka oyo. Soki tomoni ke moto aosala mpo na intérêt ya poche na ye, intérêt ya Bacongolais te, il faut akende libanda. Politique eza mpona kose servir te, mpona koservir population. E moto akomi kotala intérêt, il faut atengamaki libanda. Tozomona déjà makambo ezokema mabe, il faut déjà nani, déjà Tambo déjà. Amitiela déjà pembeni, atika déjà masolo oyo mpona avant pire mpe komela ye. Eloko nini okoloba na baye congolais nyonso bakolanda yo, oyo baza posaki bayeba Congolais afongoli miso? Bon, nazo félicité bandeko na ngai taka congolais. Biso moko bacongolais tokomi mûr, tokomi mature. Muna mutu tokomi kolanda masolo etali mboka. Même ekamusinga jour ya discours chef de l'État, naomona kutu ba jeune fille, bandeko na biso basi oyo tomonaka bazala mwa mitu likolo, baotolaki mokonzi alobi nini. Elingi bayake mutu tu déjà souffrance soki eleki, même na mwana 5 ans, 10 ans akomi mpe kos'intéresser makambo etali mboka. Tomoni ndenge Fatshi ayaki. Fatshi azalaki na volonté kotravailler, volonté ke mboka ekende. Tomoni gratuité d'enseignement, malgré makambo ezoke malemi malemi, mais tomoni souci na ye. Peuple ayaki kocomprendre ke non, eza Fatshi te, eza nde bandeko wana moto baza kobloquer Fatshi. Yango toza kosenga na bandeko surtout bazala soudé. Topesa nanu mokonzi ya mboka mwa chance, totala ndenge na komisa 2023. Soki ekosimba, tobakiseli chance. Soki ekosimba te, totie makambo na se. Vraiment, félicitation na peuple congolais, surtout ya libanda, ya diaspora, surtout mpe ya Kinshasa, ya partout, baprovince, surtout nde bafungoli miso. Muna na biso, makambo eza molai. Après makambo ya Tambwe, nangi na dévoile kaka. Après makambo nde ezokende, bagouverneur ebele mpe bakokweya. Mpo na ministre, moto atikali maître ezaka Fatshi. Tomoni déjà autorité morale atengami bandeko. Banda gouverneur nini? Mpo na nga te. Mpo na yo no teke teke Congolais, ozomona makambo ndenge ezokende. Makambo ezokende mabe, bagouverneur ebele bakokweya. Neti kota nini bakobanda? Mpo na yo, babanda wapi? Mpo na nga, nabona koloba ero balala bapongi te, mais basutu kaka kala te. Ezalaka makambo omoka so air président konommer formateur. Makambo ezokende 2021, okoyoka président badi ake kisalu me banda mosala déjà ebandi. Donc 2021 eza année moko mpena ya décision mpona chef de l'État asepelisa peuple congolais vraiment. Merci, tozocontinue. Ah, tokomi na biso na suka la bandeko tu balandi biso. Ezalaki micro baladeur mpona kosembola makambo elekaki lobi na kati ya parlement, oyo bomonaki ke mbutu mbutu Jeanine Mabunda na bureau ne bango nyonso bakweyaki. Oyo tomonaki biso mo tozalaki wana sur place, balobaki après wana tokokota na Sénat. Monsieur Alexis Tambwe, ye mpe fo akweya, mpo mikolo eza jete ya mikolo ekomi na bana basi na bana mibali. De ekomi ke président Fatshi abetaki ezala mesa, tokolekisa makambo na TV. Eza te likambo nde ezalaki liboso, tokotala te, tokoyeba te makambo ezoleka na cachette. Mais lelo soki eza ke makambo ekoleka, biso nyonso tokotala. Vote, tozovote, bazokonte moko moko, okatani okatani, oleki oleki. Merci na bakonzi ya mboka nyonso oyo bazosisa batie maboko na bango mpona kotombola lisusu avantage ya congolais, avantage ya mboka na biso, na bandeko baza libanda, bandeko baa na kati. Merci na mosala mwana mboka kosala Fatshi Béton. Batia événement wana, ye moko alobaki naza kosala mpona bacongolais. Bacongolais mpe biso mpe tozo misu na biso eza likolo na bango. Oyo asali mabe, tolongoli. Oyo asali bien, tokopousse. Mpo merci na badéputé nyonso oyo bazalaki lobi wana. Biso tokosala mosala na biso. Oyo akoloba tozwi, oyo akosala boye, asali boye. Merci na bandeko tu balandi biso. Merci na Onesime Bahati, merci na monsieur Didi Pumba. To ngana bino, tokomi monsieur koya. Merci. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.